Capage TV. Capage TV. Akonima kino bavie oyo bamatisi nga, bavie oyo batie nga poids. Ale yo kisi njoa oyo kutu otoledi kisi njoa lelo apart na ye pardon, na nini, na la team eza nini? Asala marketing. Non, est songa na biso lelo kisi njoa ebeta 5 nzemba wata te ondimi nanga. Moni concert ya Wenge kane lobe l'autre fois, ebele bayaki kopakola vérité maquillage. Eloko ezalaki vrai, bato ebele na internet balobaki faux. C'est pour kofeste JB na slogan ya nolobaki non, on va redémarrer le monde. Likolo ya commission thérapeutique. Voilà. Le petit mot, non, vous parlez que, donc, que vous parlez en bien ou en mal pour Wenge, vous parlez de Wenge. Bato bazaka né na problème ya konima que Wenge a réussi l'événement. C'est ça le mal. C'est ça le grand problème où est créé la polémique ebele na internet. Soki bato ka bandima yaka non, le monde est réellement redémarré. Maman linga nango te. Eble langa malili mo ya na ba ok na salaire mission, non. Ya moni elongi ok na no bimisa wana tanga yi salaire nga vraiment pasi. Siko bofingaka pourquoi? Bokotaka ba guerre pourquoi? Ba consommateur balingaka bongo. Ah, Nzambe na. Bokufaka pamba mpona kosala plaisir na ba inconnus, bato moko baza anonyme, bamonanaka te, baza na ba compte moko anonyme, Moyen te. ba page anonyme. Oyeba te nana otinda yo kozala moto oyo Zakari Ah, peut-être afula yo, normal. Zakari abimisa, elingi koloba te ke non, so Zakari afingi nga mpe fona afingi na Zakari, non. Botikaka moto na moto ameme kuluzu na ye. Parce que nga lelo nde naza boye mpona défendre mutu na nga, il faut mpe nazala na baargument oyo naomona mpe ke non, mutu na nga aza na raison. Koto baerreur ebele tosalaka na le présent, tobulaka on vie esuki na le présent, mais eyaka kokanga biso, ekanga biso kati na le futur. Omona na makambo lelo ekoma banati lokolo, eza eloko peut-être ye bandaka koignore na ba 2010, na ba 2009, nzalo balingela yo boule. Alors nati lokolo kote na ye asalaka sagesse. So ye moto aza na raison envers JB, asalaki raison na ye. So aza na tort, areconnaître baerreur na ye, aarrange yango, prochainement asala mieux. Nauti Paris, nakokende Bruxelles, namona bango, tosolola masolo. Nakoma na Bundese, balobi kende na tamtame, na tametame, yokofana na nyekese aneo neo tamtame aneo. Dibidibidibidibi yesa yola naniene yo lelelelelelele tam tam yola nanie. Nous, c'est la compétence. Et chez nous, du luxe et de la présence. Wifi au bord, c'est la classe. Donc Kwenda Vutuka, tu es à l'aise, pépère. Donc Tokos, mais surtout chez Tam Tam Voyage. Aneo neo tamtame aneo kumba biso na nzela lola aneo evandeli ya kwire aneo wifi ya bore me na lola. Bato lokola biso, batutu Kaluji, ntango tozoya na Tam Tam Voyage, c'est la classe. Ça c'est comme Wenge Big Family, Neo Tam Tam, il n'y a pas deux, le seul. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. Et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée. Contactez-nous au +243 99 24 46 090. Ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5/A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Nalingi okula mbongo ekota mwasi amonaki mobala solo ye yango na moto otoni cascol kaka mikolo namoni voiture manevre nandimi nimanga na mosala mpo namoni condition mikolo osa moto mawa to nayebisi yo na badroit pine nayebisi yo maseki te soki osombi yango eleki bavoiture ezokuzaka na baretard ye mpenza base d'abord consommation moins suka na moto adanse. Basi na mibali. Mutu tu talaka likozala ntango epesa na kati ya République démocratique du Congo aza unique, aza presque na baprovince nyonso. Yo mwana mobali ozoluka kobala, zwa moto cascol, bunda yango kaka 6 mois, osala mariage koleka député. Po aza na matoi, makambo masolo ya oyo. Soki namoni mutu na cascol na kisasa te, komata moto te, ekomisanga te okufa na nzela. Ntango obandi wana. Basi na mibali. Mutu tu akopusa. Esimbi makasi. Facilité ya makasi. Facilité. Et puis badora. Ya makasi. Vraiment elekeli nga. Namona na nga moto eflate nga. Kobanda lelo natiki makambo nakomi na nga na moto. Et puis moto nini? Cascol. Oyo to azokanga ta ke kinois. Jeune garçon kikokula. Tika makambo ya gauche droite. Oh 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 te boulot ya boye. Combat te bomisi biso te moto ya boye. Et puis ndenge omoni yango eza na modèle moko sans chaîne d'anner. Oyo topusaka moto eyokanga eza nayo ya 3 pneus na ya 2 pneus. En plus bakotikela na kati ya capitale. Eza na croisement Kin Boka Bokassa na Barumbu numéro combien 53. Facile na prix ya bien. Esimbi na yo gars. En tout cas tour oyo nakei. Papa, oredezo yango oyo. Est-ce que biloko yango esi eyaki? Kokotela eza wapi? Mbote na biso. Mbote. Mama Kapash, yo mpo oza awa? Awa na oredezo. Na conteneur oyo. Na conteneur ba carreaux ya chantier. Bayebisi nga serie eza awa makasi hein. Kosakana te. Eza mpe na agence ya mbongo. Soki otindeli mutu mbongo mpo na kozwa yango eza facile. Kobosana te Oredezo eza mpe na Flat Hotel. Bino bato bovandaka libanda mboka mpo olala na ba conditions ya kitoko, luka Oredezo. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa obosani eloko moko. Nabosani nini? Livraison à domicile. Na ndako na yo. Na ba petits colis. Baye kotikela yo. Express ezali. Bino moko boyoki. Soki omoni ke na famille bozalaka na bato ya mabe biloko ebungaka pamba pamba, hein? Awa livraison à domicile ezali. Bakozwa bake kotikela yo ti na porte ya ndako. Oredezo soki oyaka te Congo elingaki ekufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Oza na poto mpo na kotinda biloko, tala ba adresse yango wana na ba numero ya telefone, contacte Oredezo, okozwa biloko na yo ndenge otindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue Dibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brétigny-sur-Orge. Maman Kapash, Oredezo, frappe na aller, frappe na retour. Bienvenue dans Kapash Télévision. Merci d'avoir oigné son bazolanda biso, boza partout. Bolanda biso en tout cas tozo sepela ba commentaires na bino, ba appréciation na bino. Biso tozala likolo to kita sete. En tout cas to kita te. Merci na bato nyonso basepelaki en tout cas na intervention ya GFT bilanga maloba mpona makambo etali concert. Toyebi mpe ke etikali kaka jour J moins 1. Donc toloba lokola lelo. Lelo déjà. Po tosala émission lobi vendredi, to diffuser yango lelo samedi. Lelo déjà. Clôture ya fête ya retrouvaille ya Wenge 4x4. Tosala mwa intro et puis toleka na baactualité na biso. Jefte, boni? Bien, major, bonjour, bonjour. Boni santé? Kitoko. Bato basepela ye na mpena makasi ye babi vraiment. En tout cas, réflexion na par rapport à 4x4 ezalaki bien. Pesa na bato bolanda biso mbote. Wa mbote na baabonné tout ya Kapash TV, mbote na bino bao bosepelaki na intervention na nga na émission tosala l'autre fois na major mpe na bandeko mosusu tozali na bango na plateau. Babiso toyaka nde mpona koloba makambo eza vrai. Biso tosala baanalyse objective pour moi, notion ya journalisme mpe eza na kati. Donc toyaka te ke ezalaki non toloba oui, ezalaki vrai toloba faux. Toliaka mbongo ya motu te. C'est pourquoi bavérité boye mpe bimaka kaka na Kapache, parce que na bachaîne ebele bakokata. Pour la chaîne oyo bayebi ke tendance ezali, soki olobi boye bakokata. Mais biso awa batikaka polele, sauf kofinga. Mpe kofinga kutu eyeleka mpe ndenge nini mpona micro oyo injure ekotaka te. Yango omonaka ke non, différence eza ya biso na bachaîne ebele ebele. Mpona bakama mikolo oyo nakokende place mosusu te, naza vraiment awa mpo awa naza libre ya koloba vérité. Naboyi kokende na bachaîne oyo tendance ezali kuna, oloba vrai boye, basignale o kuna, batya o boye, batya baboye. Non, non, non. Ezalaka ko oloba ma vérité mo betane. Sikoyo kolo chaîne wana mokala ya artiste moko boye wani obana omona kaka anobebisa de face so cameraman ene mpe fa tosa kolo chaîne ye wana ozanga mbongo wadami pamba. Voilà, osuka place moko boye otangaki mutu no moko aza important, bakataki yango parce que obalisaki yango na vérité moko boye. Sikoyo ndenge montage bakati. Mais na Kapache vraiment, encore une fois, yango moni Nzambe apambola biso toujours. Donc studio, lumière kitoko lokola concert ya Wenge na Stade de Martyr. Sika boye. Stade de Martyr mpe ezalaka kaka boye, lumière moko ya boye kaka, donc kitoko. Émission ya vie na biso Pacho Panda, en tout cas esali mpe mo baretombées. Namoni bato, même bato ya Quartier Latin. Napesi Sandra Mosandrino mbote. Namoni bavoice pene ya bafan na Quartier Latin, balobi eza kutu ekoki kozala problème te ya vie, mais journaliste moyambi bayebaka mpe baquestion nini ya kopose. On dirait ba vie ya débordé mwa moke. Bon, nga vraiment namonaki mwa kodéborde ya kulutu Pacho Panda vraiment te, parce que Pacho Panda déjà aza motu moko aza sage, aza motu moko aza sage, mayele ezali, bwana ezali. Ando abandaki kaka nde kodécortiquer makambo oyo ya Wenge. Omoni concert ya Wenge kaka nde nalobi l'autre fois, ebele bayaki kopakola vérité maquillage. Eloko oyo ezalaki vrai, bato ebele na internet balobaki faux. C'est pourquoi esengaki intervention ya babiso oyo tozali sur place, intervention ya bahonorable Pacho Panda na bato ya mayele, hormis bato bayaka na ndenge akofinga, parce que eza mpe na bana Wenge mosusu oyo oloba no makambo ya bien, mais otia injure na kati, ozomona ebebisi makambo omona. Mais Pacho Panda ma kolanda bapropos na ye, kofinga ezalaki te. Ya moto oyo ya pardon neti lilobo weka noloba avant concert kino moto attention. Abima mboka. Ozomona moto aza contre événement oyo, soki obelaka attention, bima mboka. Peut-être eza nde na point wana nde koya kochoquer bana Quartier Latin. Po ebele toyebi babandaki kosala allusion na Kofi Olomide. Omona, malgré biso bana Wenge, Weka na nini, entourage ya Wenge, babandaki kotanga nkombo mutu te. Bandaki kogénéraliser mutu nyonso oyo aza contre événement ya Wenge, soki obelaka tension mpo okufa na yo te, bima mboka, oyoka mambo wana mosika, po émotion ozala mpe ndenge mosusu par rapport ya kozala sur place. Alors bato oyo mpe bayebi ke non, nga leader na nga azalaki contre événement ya Wenge, seke batangi kaka kombo na ye. Bamilatisi. Bamilatisi, parce que so otala émission wana ya Pacho Panda, komba Kofi ezali na kati te, komba musicien moko te ezali na kati. Abandaki kaka koloba kaka na baparabole ndenge Weka, ndenge alobaki na parabole. C'est pourquoi akobenga mpe Weka prophète. Omona, parce que azwaki Weka prophète, oui, parce que eza wa mutu na elanga boye, abi ke non, lobi mvula ekobeta. Ebeti. Mvula mpe ebeti. Bomona nini prophète, parce que bobe ate na saison sèche mvula ebetaka te. Soki elobi mvula ebeta, bokomi mpe elobi mpe mvula ebeti. Alors Pacho Panda mpe aye kosala soki atali te, mpo bamisele baza wana, bayebanaka mpe bavérité entre bango, bayebaka nani acontre nani, nani aza pour nani. Bango mo basali analyse, bamoni ke na parmi bato bano contre biso ya un ou deux oyo baza susu na kati ya mboka te, babimi awe ma prophétie na yo esimbi. Ozomona mpe ayaki mpe susu kofester JB na slogan na yo nolobaki non, on va redémarrer le monde. Likolo ya commission thérapeutique. Voilà, le mpe tomoni ke non, vous parlez que donc. Que vous parlez en bien ou en mal pour Wenge, vous parlez de Wenge. Ça c'est fait. Mutu nyonso lelo internet eza bloqué na actualité ya Wenge depuis février ti lelo. Actualité eza suku te. Bato babosali meme mwa baguerre froide ezalaki ya babina file bafabrigas eyelobama suku te. Baguerre froide ezalaki baheritier Fabro ezolobama te, oyo bwatoni ezolobama te. Likambo mpe ya nini oyo ya molongo ya kokota na stade, motu moko namonaki akomaki wana o gft eza normal ke bato bakoma molongo makasi na bakimpwanza mpo bafungola ye kaka deux porte ya stade. Donc bamolongo wana eza nango normal, bograve yango te. Mais baléopard na biso euti obeta, bavita Renaissance euti obeta, baevenema ebele euti olekala mati, bafungola ye kaka deux porte. Ndeko wana azala na Kinshasa kala, abima Kinshasa, abima mboka kala, ayebi nini te ke stade mati bamofungola kaka deux porte, parce que entrée oyo ya mpona sécurité. Voilà, entrée oyo ya nini ya triomphal, ya oyo ya triomphal, donc outi lokola 1 2 3 oyo ya boye, bakanga yango parce que stade eza chantier. Ozomona place ya bakanga tous les événements oyo eleki na stade de Martyr na année 2021 2022, baporte efongamaka mibale, mpe na baconcert ebele bafongolaka deux portes. Mais omona keno na baévénement, na badifférents événements oyo eleka na stade de Martyr oyo bafongola deux portes, molongo ya bongo ezala te. Bamilongo ebele ezala na stade de Martyr, ezala wala molongo ya Transco ebandi nango omona, ebandi nango omona na rond-point Huileries, esuki nango peut-être kaka na kwa ya Kabinda. Ozomona après na kwa Kabinda ebandi wana osati na kwa Kabinda ntina entrée ya stade de Martyr oyo ya nini, entrée principale ya Huileries. Mais ya Wenge ya jour wana ebandaki depuis na statue ya Kasavubu ntina entrée ya nini ya Huileries ya stade de Martyr. Omona niveau ya molongo ya bongo, ondire baakabola mbongo moso, baakabola mbongo fele molongo soki ya bongo nde esalemaka. Nayebi te so bana Israele mpe seri Nzambe akweyisela bango mami, nayebi te so basala mpe molongo ya bongo. Bon, oyo bana Israele yango outa likolo ekita na se, ozomona. Mais na monongo ondire ya bongo po otala molo babwaki so bamini nde babwaka na seka bana Israele na biso. Niveau molongo ezalaki ya ndenge baje te. Bato bazalaka nde na problème ya kondima ke Wenge aréussir événement na ye. C'est ça le mal, c'est ça le grand problème oyo ecréé bapolémique ebele na internet. Soki bato kaka bandimaki kaka non, le monde est réellement redémarré, mamo elingi eza nango te, bapolémique olingi ya te. Mpo nini boboya ondimaki le monde est redémarré? Mamo toomona lelo na internet oyo emonama esalema kala, actualité ya événement moko ekanga actualité pendant presque 5 mois, balobelaka kaka actualité wana esalema kala. Alors ntango omoni makambo ya boye ezongi, il faut bondima kino mise à jour esalami. D'après comment la présence ya Bill na ndenge olobaki wana émission na tomoni, on dirait akozala mpe na concert ndenge tolobaki dernièrement ke fallait barapidité, ata bato mosusu kote bakobwaka, mais tomoni mpe on dirait Bill mpena azwi appel, hein. Voilà, yango moni avantage ya koloba makambo bien na TV. Yango oyo bavie ya Wenge, donc ceinture ya Wenge bayokaki Kapashi mwa toza suivi. Oui, balandaki biso vraiment, parce que makambo nga nabimisaki na awa na Kapache, je ne pense pas qu'il a bachaîne ebele ebimaki. Ozomona, donc j'étais parmi nakozala les premiers na internet ya kolobaki non, Tutuka Lujina ekokota bazalaki au top te. Alors na premier événement oyo ezalaki ya stade Martyr, so balobaki basala appel na ba Bill Clinton na baanimateur mosusu babima na baorchestre ya Wenge, balinga badéformer histoire. Événement stade Martyr, voilà, événement stade Martyr fallait ezala original da Wenge 4 x 4 ndenge bazalaka bango wana, tomona bango, parce que ezali concert ya réconciliation. Dans concert ya réconciliation, jamais animateur azalaka te na Wenge akomata na podium na attaque de chant, chanteur azalaka te ayemba. Ozomona, donc esengaki na attaque de chant tomona bavrais anges adorables oyo bazalaka 25 ans avant séparation, mpe na nsima wana tomona kaka bango nde bazalaka bango wana. Mais na baconcert oyo ya kolanda, baproduction oyo ya kolanda, bakoki komodifier na bango, eza problème te. Ozomona Kapache, eza problème te. Tokomona na production mosusu Cliton azali na production mosusu, tokomona bakobenga mpe Chantamicile na production mosusu, mpe tokomona bakobenga mpe Rio ayotya mpe kere na ye na production mosusu, tokomona mpe Wata ayoyemba na production mosusu mpe tokomona. Donc voilà, bakobengabenga bapeti na bango na bakotya nini. Bakoki koya koepole bavie na bango parce que baévénement eza ebele, surtout batourne bakosala libana mboka, donc esenga vraiment énergie. Ok, Jefte, bato mosusu balobi ke babi tozozela mpe Nati aya kogafele JB ndenge agafelaki mpe Kofi. Bazozela ye mpena makasi mpo na ndenge akomaki wana, nde bakomaki soi disant ke babenganaki ye kote ya manifestation oyo po fallait mpe azala parmi presse. Okoloba nini po bato ya bakofiete na bakofifide balobi bamonelaka avie Rambo? Bon, soki bato misusu mpe balobi fo esalamaka bongo mpo neutralité ekota na presse. Bon, soki bato bamozela moto afinga motu, me mokili yango ekufi. Ndenge ma evenema ekozala moto azala, moto asala lisumu, donc motu moko kana donc yo ma tozela yo mona osumuka. Ah, mokili oyo, tala kozonga ya Yesu, abana no na Congo, il faut abana no na Congo, nano asokoli nanu Congo, parce que biso na France toza na biso na masumu ndenge moko te. Il faut abana no na biso na bato ebele nanu asopo mosala makasi ezala, il faut abana no na mosala makasi. Batundu atindaka kutu bato omona mpena live ya pasteur Moïse Mbie na église, me bao bato ozela papa yo mpo ozongisela. Nalanda bango meme, atala nini, atala oyo ya Mike Kalambai annonce ma boye na kobala na biso base église oyo baza no bacélibataire oyo nano te bamona te éclaircissement libala na biso, baloseka dadi dadi abala oh lebetela makambo Nzambe nanga bapasteur bamona fanatique. Bon, mpona ozonga makambo ya Nati Lokole, vraiment na makambo oyo omoni ezaka lokola Yesu ntango bamere oyo bano bacommerçant banoteka liboso ya temple, oyo ayaka kobeta bango, abenganaka bango, bato bamonaka ondire mwa faux. Ah, Yesu mwa moto ateya biso bolingo, ndenge nasali makambo, mais asalaki yango na raison mwa ya korespecte temple, ozomona ya kohonore Nzambe. Eza bango mosusu fo me moto ya mokili asilika, me Nzambe asepeli. Dans makambo mpe Banati Lokole, fo eteya mpe kaka bandeko na biso ya journaliste koyeba kino presse ezali, fo ozala neutre. Batendance ba biso toza bana Wenge, ngai nakobomba bango te, parce que ata obombi, moto ayo oyelo photo moko basérie omata baneole ya Wera, ozomona siko owanga le passé na yo nini. Toza na batendance, tout le monde aza, même arbitre aza na équipe akumisaka, ozomona même Nzambe mpe asala bato tu. Nzambe aza bolingo, maza na bato oyo ya kokota lola na bato bakokota lola te. Dans na makambo tu tendance ezalaka kaka, mais ntango oya liboso ya caméra, salela journalisme, respecte cope na yo. Baerreur ebele tosalaka na le présent, tobulaka on est vie esuki na le présent, mais eyaka kokanga biso, ekanga biso catch na le futur. Omona na makambo lelo ekomi na Banati Lokolo, eza eloko peut-être eyebanaka koignore na ba 2010, na ba 2009, nzwana balingela yo boule, balingela yo boule. Omona mpe bakino babiloko ya boye, bahumiliation boye ekoma, eza propre te na bagrandeur ya Banati Lokolo na presse congolaise. Babiloko ya boye ekoma, eza propre te. Alors alanda bato bayotinda ye te ya kofinga, ya koclashe, mposo afinga ekoma so plus grave. Omona areconnaître baerreur na ye, soki mpe aza mpe na raison, agarde silence na ye, aya na baargument na ye professionnel, baargument positif oyo elakisaka makino oza na raison. Po na vie kapage, fo olukaka kozala mingi victime ke kozala provocateur, po Nzambe asungaka nde bavictime. Nzambe atiaka nde poids vraiment na bavictime. Baprovocateur, po provocateur yo nde oluka likambo, me na mokili soki ozolukaka chaque fois ozalaka provocateur, ozalaka provocateur, ozalaka provocateur, bamalheur oyelo ebele na futur na oyeba te. Alors na ntina okole kote na ye, asalaka sagesse. So ye moto aza na raison envers JB, asalaki raison na ye. So aza na tort, areconnaître baerreur na ye, aarrange yango, prochainement asala mieux. Merci. Tomoni mpe banzoi, namoni ye banzoi mpe baatake Kene, mpo totali émission, tomoni mpena yoka kolela Kene wabilo amoura, yoka kolela ya Ken Piana. Tomona mpe émission mpena Maniki asalaki ya Wenge, aatakai mpe ke te bobeti mabe Wera, agitation, mais tomoni émission moko kaka boye, Maniki kimia ayesu kokumisa te, basali na bango bien. Ngai nalobaki bongo te, bona boye tomoni surtout Ken amatrake mpena baémission, biso nyonso tosepela ye te, ezali vraiment ya bamanque ya respect. Mais tomoni lobi émission ezalaki mpena na 1 heure du matin mpona na kisi njoa mpona kosenga pardon, seke batake eleki makasi. Nelanga Ken asali émission na butu makasi bongo, ebile elanga malili mo yaka na ba o Ken asalaki émission na non, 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 yango moni elongi oke na nobimisa wana, ata ngai esalaki nga vraiment mpasi. Siko bofingaka pourquoi? Bokotaka baguerre pourquoi? Baconsommateur balingaka bongo. Ah, nzambe na bokokufaka pamba mpona kosala plaisir na bainconi, bato moko baza anonyme, bamonanaka te, baza na bacompte moko anonyme, bapage anonyme, oyeba te nana otinda yo. Omona mpe bato misu eloko bato ebele bakomprenaka te eza nini. Yo kozala guerre na Kapache, peut-être ngai naza pire Kapache, nasala faux compte na ngai moko boye, naosala nsambla keno ngai naza fan na yo, moto ozofinga Kapache, nabandi mpe soki otinda yo démarre Kapache, sala boye. Et pourtant ngai naoluka nde baraison to tokofunda yango na justice, tozala bapreuve. Subasima ezala. Ozomona makambo yango sikoyo, bandeko na ngai bamemamaka na balolenge moko boye ya babone ya bafanatike moko boye oyo omona te, oyebi te, azotindola makambo, ofinga moto oyo omonaka, moto oyo oyebi. Vraiment, moto pa kosunga. Botambola mpe na nzela yango, sécurité malunga mpe ezalaka te, bakonikola yo eloko moko boye wana. Nzambe na ngai ye, po bamaître Ninja na baa mitema, po nga maso nazala na makasi oyo bamaître Ninja baa nango. Ah, ofinga patron na nga bongo mpona oyaka na nganda yo ovandaka. Voilà, yo na biso tala, baevitaka baa na maîtrise mwa bato makasi wana, bamaître wana bamaîtrise, po biso bato towana makasi wana te, soki towana bamaîtrise wana te, kuna na nikuta wana na idée obeta mutu, mais force ya kobeta mutu yango eza te, soki eloko na motema. Alors bakene mpe wana fo bazwa conscience. Nalobaka yango, bamusicien baguerre na bango, ntango babandaka yango mpe ntango basilisaka yango, ozalaka te. Ntango Wenge panzanaka, chroniqueur moko te, chronifoiti moko te azalaka wana mpo azongisa bango. Ntango mpe bazongi, eza chroniqueur moko te, chronifoiti moko mpe te moto azongisi Wenge. Alors lelo ntango yo omona guerre froide moko boye to guerre moko entre Kofi na Wera, guerre moko boye JB na, tika bango. Bato bakotaka makambo ya Félix Wazekwa na Kofi, ntango Félix alobaki toyokana moko Nzambe na Satan baoyokana, lelo Nzambe na Satan na bayokani te, me bango deya bayambali, bapesa na mbote. Ko yo moto wandaka koappuyer guerre ya bongo, osuki wapi? Eza bato mosusu likolo ya Wera na JB, abebana na pire frère na ye. Siko Wera na JB bayokani, so yo na pire frère no boyokana te, soni bofingana mabe, bosala makambo ebelebele mabe, moye boyokana eza te. Alors bamnete wa Ken Piana wana bakoti bapotopoto moko boye ezanga ntina. Kozala moto oyo Zakari afula yo, Zakari abimisa, elingi koloba te ke non, so Zakari afingi nga mpe fona afingi na Zakari, non. Botikaka moto na moto amema ekuluzu na ye. Parce que nga lelo nde naza boye mpona défendre motu na nga, il faut mpe nazala na baargument oyo naamona mpe ke non, motu na nga aza na raison, koto naa mpe na raison ya kodéfendre ye. Ozomona, parce que so Wenge wana esalaki mpiaka, peut-être kuna ngai noya nanga mpe mission te, obengi ngai mona ngai nakosalaka page hémorroïde etungisanga, santé eza bien te, mpo nayebi te so na ye na TV na oloba nini. Ozomona, soki aken ayebi makena likambo toosolola oyo eza nango fort na ye, ayo tia nango mbamba, kofinga, koloba mabe ebelebele ezanga ntina. Makambo ya Zakari na Wenge, Zakari babanda ye te. Avant Zakari akende mama Dubai, Zakari aya kolia na ndako ya Wera. Ntango Wera bayaka, ntango Mapata asala Wera réception anniversaire na ye, Zakari ete la bapacho pada baete Wata bazala. Ntango Wata alinga voyage la jour Wata avoyage na Kisi Njoka, Wata ya même na Kisi Njoka na résidence na Macampagne, Zakari alia, amela, alobaka ndenge aloba wana. Nana nima ke moto oyo ntango akokende Dubai, akende korencontre babétise moko ezanga ntina. Ozomona akema na Dubai wana, réconciliation kaka ya Wenge na Afrique nini na France, komona kaka Christian Lusakoni wana, Zakari motema keto na Africain lokola fufu. Makambo ebanda wana, makambo ebandani wana. So makambo ebandi wana, bino bakende bozala na maîtrise, non seulement kozala na maîtrise, bozala mpe na sagesse, koyebaki te ah, vie abandi makambo na ndenge ya boye. Soko biso toya kodéfendre vie, faut toya mpe na contexte ya boye. Mais bino boye osopana mama na terrain oyo bomona mama ya très glissant. Mpe lelo kose permettre koloba kino oyo biso wana Kenya, oyo biso mamba Wenge yango tokɔtaki yango kaka parce que bainteresaki biso te, yango moni toanosala baguerre wana. Ah, tension. Kofinga nyonso wana mpo bango bayaki te na cop. Ah, tisabelaka ye ebiso mayele, ebiso mayele bandosomba yango, eza bato misusu baoteka mapango, basomba mayele nazo masolo ekozonga mayele, basomba yango te. Osomba yo diplôme, osomba mayele te. Po eloko eboma bandeko wana ebele yango wana. Donc yo. Ofingifingi, olobilobi mpo na suka yango ya ya TV, olobaki na biso so toanokota mama Wenge po bainteresse biso te. So na mambo wana, yebisanga mambo bongo, so bakangi yango, bamemi yo na justice, so okosamba nini? Okoloba nini? Bawario mpe basepelaki te na même ata Fally na minute akosepela te. Ndenge okoyinisa artiste monene oyo afali na bapire vie na oyo arespecta bavie oyo aepola ye, bavie oyo batya ye poids. Po bato banokasaka na mosolisa moto azotinda. Bavie oyo batya ye poids, bafanatike bavie na batya Fally poids. Nanu lelo akobosana yango kino Fally azalaka malin koleka baFerre Gola, on doit le dire. Ti lelo omona baFally bazwa mpe balevel moko par rapport ya baartiste ebele ya génération, parce que Fally était plus malin que bango tout. Fally ayebaka kino mpo lelo nga nakóma mpe na popularité na Kin, faut nazala na vie na nga JB, faut nazala mpe bien na vie na nga Wera. Fally aya baconcert ya baBCBG, ayemba na bapodium, aya na Maison Mère, ayemba. Fally aya okutana na baWera, osuka photo moko me Fally Sankara Dekuta Wera na France, Fally Wera Sankara Dekuta quelque part. Ozomona bafanatike mpe ya Wera batala a te comme Ferre azoluka guerre na biso, na biso tomona mwa mbalo aza respect na ve totya epwa yango. Mona baalbum ebele ya Fally, bafanatike ya Wenge batya yango poids, parce que alofinga JB te, afinga Wera te. Mais kote kuna ndeko na biso wana bavie jaloux ebima na nango, aya kosoutenir yo, ofinga vie na ye, vie jaloux. Mwa babiloko epesa Ferre mwa baretard na makambo yango. Alors le même Fally wana kondima te lelo yo Ken Piano ya bon osala bagame mo bato omona ndeki ngambo na otinda bino, oyinisanga mpo bavie na ngai, oyinisa mpo bafanatike oyo mpe balingaka bavie wana, balingaka mpe nga naomona na bacommentaire me bawario batelemela Ken Mpe wana odestabilize campagne ya Stade Martyrs. Fally bakotela ba babule ndenge wana eza meilleure campagne baosala. Wenge esala campagne, bafinga ye mutu te. Wenge mpo atondisa stade wana, afingaki mutu te. Basali 2 mois na bango dans le calme, bafanatique fidèle na bango mpe baye na stade. Mais makambo mpe yango mpe elia mosusu elingi ezwisa mpe, nayebi te soki déjà suspension to elingi ezwisa kisi nzoko ya suspension ebagoga. Bakisi njo wana baza lokola batente ya banintendo oyo bamanipula na maneti. So ofini boye, yebake boye, osali boye, ok. Nga nakamwaka nde nini mutu moko mokolo moko ya bongo okoti ma douche, okangi ma porte, bato bamono te ndenge ozosokola. Osokoli mpe, soki bopakola mafuta, opakola mafuta, soki botya parfum, otie parfum, oyema liboso ya kamera mpo oloba makambo oyo bato bakosepela na yo te. Ye mpe asenga baexcuse. Non, bawe wana baza nyata, senga pardon te. Wana koyemba bablague, onyata, osengi pardon, sino te oza conscient, oza consciente yo moko moyeba makambo ozosala. Yeah? Eza bêtise. Lelo oyo toyebi niveau ya considération oyo Wata aza nango na bavie na ye Wenge. Si, si. Wata était valorisé na Stade Martyr oyo lelo créé, baminion bazalaki, badinara bazalaki wana, ebike ngai na nobule ondie bamisien bayaki te. Mais natali namona yango, namona yango mpe susu même bamisien baza na Wenge te, bango baye, mais mosusu bavandi na ba 5000. So problème yango wana nde bayaki kovanda na tribune na nini, pardon te, na VIP place oyo batiaki bakiti, oyo batiaki liboso ya problème te, place bawata bazalaki te. Kolekisa bato mosusu bauta na fula aleki na Oyo ndenge nini mpo mata podium facilement, Fally ozala mpo accès ya okita ezalaki te. Donc mpo ozala na accès ya podium, il faut ozala nde ya bachaise oza liboso wana. Eza mpe babiloko, non, eza babiloko na ye soki l'autre fois nalobaki yango, l'autre fois na plateau ebele babangaki 12. Bamona ke no, ah te, niveau Wata azwili considération na bavie, so biso toye, Wata ozala valorise, biso tozala valorise te, esopa biso. Alors faut mena ya na mivandela place fulu ezali, bato baoyebanga te. Omona, mais naomona yango na bapublication nde natala publication ya bamise mosusu baa même na Wenge, mais ome wana omona, oh, azali na stade yo, mais avanda ye nde na coin moko boye, mais na ndenge mai avanda na VIP bazalaki te. Ozomona alors niveau Wata azalaki valorisé na Stade Martyr oyo vraiment keno ayebi keno epesi mpifo. Tozonga nano na basima, eza makambo ya po histoire, eza histoire. Tosala comparaison ya album ya Carrière d'honneur na Mi Ange Mi Démon ya Wata, tocompare yango mibale, okomona ke non, Carrière d'honneur na Mi Ange Mi Démon, différence eza nakoka na moko ya polémique, mpe polémique ya nani? Ya contre Wera na réconciliation avec Wera. Donc polémique avec Wera moto esalaki Carrière d'honneur ya te Wata edenda, parce que base wana toyebi na ceinture ya Wata wana, bempoli wana, ozomona bempoli wana, baguerre bayaka kolukela Wata ya buzoba, ya kota Wata na baterrain moko ya mabe, ya orchestre ya mapata, ya orchestre ya Wenge. Yango mona Carrière d'honneur ya Wata ezali ya tepatepa. Mais bachamp ezali wana ya kafukafu. Ntango bayambani kaka makambo. Ntango bayambani na deuil. Bayambani na deuil. En plus eloko mosusu efulami ange kaka kombo wana kaka ya dadi dadi. Epesi makambo. Ozomona talaka Wata abeti plus de 6 génériques, mais le seul générique ebeti ala bafete ebinisa bato kaka mpo komba Wera eza na kati mpe force ya kakole ya drum ezalaki wana. Alors so moto abo Wata aza zoba te, aza mayele, motu kutu aza na diplôme d'état na ye, mais alinga abandela sous 6e des humanités mpo abakisaka mayele. Akonima kino bavie oyo bamatisi nga, bavie oyo batie nga poids. Ale yo kisi njoa oyo kutu otole dire kisi njoa lelo apart na ye pardon, na nini, na la team eza nini? Asala marketing. Non, est-ce que songa na biso lelo kisi njoa ebeta 5 nzembo Wata te, ondimi nanga? Omela biso mama so kapage kolanda ebele baya basala baimpolitesse te na bakoma baleader na bainternet, bayebana bango même pas bavie baleader yango. Ebele bakokomisa Fally na so tuni ata premier vocal ya Fally na quartier ata yebi te. Tuna mutu wana album ya Wata, tuna kisi njoka le si ba question mosusu fo osipre na mutu mpona miniti wana toloba boye akokende mpe na pale boye anosala kose documenter ntongo oya boye pou abike non nano nga alobaki nini boye album ya Wata eza na titre. Bato bosipre na bana baquestion moko boye eza mani aye vraiment boye bon yo komisaka Wata po avant lelo okoma pire fan ya mutu, il faut oyeba mutu tuna ya Wata yemba combien nzembo na maison me akotepa te. Donc mutu moko baye omoni so Wata azalaki na ba manque de vitesse oyo bamie de son baza nango, ba manque de vitesse oyo baminion ya Abraham baza nango, ba manque de vitesse oyo bamisala oyo banani oyo banani bamisa ebele oyo ata bashai ngingi baza nango. Kisi nzoka apusa pembeni te, kisi nzoka ye pembeni na Wata amoniki non awa po tozo promettre mwa mbala bambaka ba 200 $ na podium so na ye 50 $ ezanga te. Ozomopone mwa mbala po Wata aza mwa kimuluba nde malika azala na nzoto ya baluba te, mais kimuluba ezalaka kati na makila. Nzoto ya baluba te, to tokola banjolo lokola bajoko biso to tokokola tobika oma muluba. Voilà, omonika santé, omoni pembe, olobi aa muluba. So Wata kimuluba nde bato ebele bakotela yango doute, ah o mokongo. Voilà, omoni muluba nde te bashibi. So Wata bato o mokongo, mais aza so na kimuluba na kati. Ozomona, donc muluba alingaka défaite te. So aza na 200 $, boyebaka aza na 200 $. Yango mona Wata so amatina na podium, mbongo bamisa bamolanda Wata, ondire ye nde abeda shume nzo wana aza ni musicien. Kisi nzoka atala baparamètre wana. Kisi nzoka atikala jamais kozala fanatique ya Wata. Orejoindre Maniki. Tala nga nalandaka ebele, otala mwa mutu ndenge azoloba, mwa olandi olandi olandi, non non non, oyo eza intérêt, ozo comprendre, oyo eza intérêt. Babiso ma nde toyebi bawata wana, mpo nga nayebi Wata, nga nayebi ma Wata, nayebi Wata, nayebi Wata. Oyo oza nzoi. Sylvain BH le patron lui-même, yeah? Moto ya wat nani bi oyo ata ye wana manager ata vie na nga ayebi kokola na nga, ayebi tozala ne, ayebi nga abiki no pechu wana oyo aza na kapashi wana ayebi makambo ya Wata mpo nayebi makambo ya Wenge. Ozo comprendre? Kapashi bayebi Wata te. Kisi njoka ayebi kisi njoka wana mi-ange mi-démon, ayebi ata sengi nzemba Wata te. Oh de ye mbongo bato baza na droit ya kokumiselaka baartiste, ya koloba mama baartiste ya basankara dekuta pano obetelo histoire na non na nini, neti na la team Wata, neti na la team Wata bato bayebi histoire ezali baFrancis Dibaya. Moto akoya ni koyebisa oyo te moni boye Wata boye. Voilà, kinzi nzoka te, kinzi nzoka aza na port mo te, elobi nango bato ya pa kokata bilamba na Wata alie ye esili. Mpe Wata alie ye wana fo alie ye mpe na ndenge nini na mambo ebele toyebaka mpe te so elakisaka mpe nini. Mais na biso maki apport marketing oyo akumisalaka enongo na asala ebele, asalaka nini? Kinzi nzoka aye pembe na Wata, deja album esimbi. Ayo jeune Wata deja mi-ange mi-démon, production nango deja esalemaka, mama ebele Wata deja bani ba voyage na ye nde Wata obenda ye. Pesa elenge ya njonga wana mpe esalaka bien. Na nini apesa elenge ememeli ba conflit lelo so mambo ya propos oyo atenaki wana so Wera considérer yango kino considérer. Bapose bango baquestion, bango nde batinda bango na lobaka po nkoi mpo koyi aza na ye, ye mo ayemango deja mabe nyonso mokili kaka nga moto akoluka asala likambo kaka na nkombo na nga, makita nyonso mbo kosala na nkombo aza phénomène. Ozomona, mais Wera akotala mpe ate Wata tala Wera aza na baprojet, baza na baprojet ebele ya kosala na Wata wana. Tia obenge tour de contrôle eza pas pour rien. Bavoyage bawata bake baguinée koyembela baprésident baprésident Obiang Nguema wana ya Guinée, ezala makambo ebele. Alors Wata lelo akopermettre jamais considération oyo aza na bavie na ye, yo Kisi Nzoka oyo akweyisa yango na bandenge. Non, non, non. Ok. Merci Jefte. Tokokenda biso molomolo mpona osisa. Tomonaki ke fallait Ferre Gola bima, mais tocomprend te ti sikoyo bato ebele baoloba ke émission mpe oyo wana ya premier soin wana esala mpena mabe mabe. Yango mpe moto esala vraiment ke artiste adéraille na banzela ebele, surtout mpe bambiaka et puis na bafan mosusu. Yango makambo mpe eza ya mwa kolemba, parce que bato base référera kaka na bandika oyo abeta. Okoloba nini mpe mpona makambo oyo tooloba, oyo ya micro bapesa yango accès na moto nyonso te? Voilà, naloba yango, l'émission la plus bizarre oyo Ferre Gola asala na carrière na ye. Wabi wana, ata na ndenge asoloka, ekanga bamakambo ebele. L'émission la plus bizarre oyo asala na carrière na ye eza oyo asala na Mpoli ya mwana mwasi wana. Naloba yango à chaque fois, naloba yango plusieurs fois, parce que earrange motu nyonso te. Mo lelo kozala na guerre na mutu kama muna to oloba ke no oza na guerre na collègue na artiste, oza na nini boye, fo oyebaka nini oloba na TV na nini okoloba na TV te. To toloba ngo ape non, le présent to le passé ekangaka biso kati na le futur. Bato ebele baignoraka yango, ebele bamonaka ke non, ndenge aza lelo boye, danger, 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 ki danger na wana ezala jusqu'à l'infini. Ok, vie eza na makambo ebele ozomona. Alors tokozonga mpe kaka te na berere ya artiste wana, parce que ye moko mpe conscience na ye mpe esala eza mpe na baplace oyo amonama ke non, ate mwa mwasi ono moto aboma carrière na nga, po moto apesa vraiment Gola bake mwa mambo ebele. Toloba yango na batv awa kaka, eza kaka mpona kobercer ya bandenge moko be, mais na ndenge ya guerre ya ndenge bazalaka de lettre F wana na génération na bango, toyebi eza na F moko amata sincère, F moko aza nao na escalier azomata malembe malembe, e moko apemi, po escalier bamata yango mbangu mbangu te, e moko opemi, mais moto aza na sincère akokoma déjà na ba 5e niveau, ya 6e niveau. Eza mpo moto wana sincère azalaki parfaitement na azali parfaitement vrai te, mais azali na baréserve na ye. Ano oyeba ke non, malgré baerreur na nga, mais nakoki koetala yango na plusieurs fois te. Soki totali, tozonga ata mpona apesa bato mosusu bameka kocomprendre. Omona relation, soki bato omoni bato ebele, bato mibale bakabwani, après séparation, moto atangaka nkombo ya moto wana mingi, eza ma moto oyo azalaka vraiment na ba nakoloba ndenge nazalaka ma fautif fautif te, mais moto ayokaka soni atangaka nkombo ya moto ye wana, motu mabe. Soki tozonga ma na baémission, tozonga makambo Fally atanga nkombo Ferre plusieurs fois na batv, na makambo ebele, na baémission, mais Ferre po atanga nkombo Fally, monoko ya kilo makasi, voire même omona même na émission atala basala na ndeko Sango, même na baquestion ya baketchup ekende na bandenge moko boye, mais ya Fally alinga répondre yango mpe na bandenge moko boye. Alors ocomprendre ke eza na mutu, bango mibale, moko ayokaka soni na babiloko mosusu abimisela mutu, abimisela moninga na TV, mais mosusu wana amonaka makeno lelo so ma réconciliation ye nango na ondima na nga, mpo namonaka te eloko nini na operdre, eloko moko mpe te ya grave oyo na oganye, mais na oganye kaka nde bonne relation. Ozomona ya Kapage yango omonaka no retard epesa ndeko wana na mambo ebele, eza mpona wana mpe entourage ya ndenge ya ye moko, orchestre. Donc omona makeno mutu ebele lelo, bato ebele babangaka kolobela patron ya vérité moko boye, amakaki ondire 100 $ ebima su te, et pourtant eza mpe koaider artiste na yo. Ebele so baaidaka artiste depuis na ba 2014 wana, ba 2015, ba 2016. Babi te, il faut pas loba, alobaka te, babonela ye. Nga na bi te, koloba wana te, anda osale bien te, tosala bagolo balongola émission te. Voilà, mais soki déjà ba 2015 wana artiste ayebaka nini akoloba, nini akoyemba, nini akosala, peut-être alingo na ba 2022 mpe babiloko toomona mpe elingaki mpe ezala te. Nde babiso oma ndenge bafana ya Wenge oma nde bazalelaka, tomoni malaki nano na TV vraiment ve jaloux moko epe sozi moko boye ya Nkoyi. Ata yo moko vraiment nano ma oyo alinga Nkoyi akoya oma kosoutenir yo lisusu. So majorité plurielle epesi yo mokongo, bato ebe bakomprena majorité plurielle ntongo epesi yo da mokongo, esili retard ti okoma osengaka babiloko moko ya renfort, osengaka po yo motema projet dynastie yango elali kaka boye. Na bana projet dynastie ya ndenge ya kosangana bango ya bana Wenge. Ifaye babimisa mpe na dynastie avant. Wata lelo babenga Wata prophète major. Soki Nkoi azalaka na kati ya projet oyo, projet ya Wenge oyo ya Madu Jabi elingaki ezela projet ya dynastie nano. Tellement Nkoi aza te, ozomona Wata ya koyesa bango oyo asose Nkoi. Kaka ba mauvais entourage ya artiste wana. Non, eza projet ya artiste ye moko. Nkoi nini boye, nini boye, nini boye. Ti esala mpe ebele basala me base retirer na Wata. Lelo ebele mpe bakóma mpe benemi ya Wata kaka mpona makambo Wata alobaka wana. Mais lelo tosuki wapi? Ozomona, lelo tosuki wapi? Tomona mpe publication moko babi, il paraît-il que Molapa olinga asangisa Fally na Ferre. Basala émission. Bayemba. Ah. Na Wake Up, neti na Wake Up. Bon, korêver epesami na mutu tu ya faut rêver. Donc Nzambe apekisaka ne korêver te, korêver epesami na okosalama nango mutu. Peti Kofi na Wemba basala yango. Siko ye ne Amadou Diabide nayebisaki oyo mutu wana ye avivre na forme décroissante, azonga bébé. Jwana nasalaki rêve, esenga aza na 63 ans, aso na 54 ans. Donc année prochaine nazokomisa 53 ans, année wana mosusu akozi 52 ans, année wana 51 ans, année wana 50 ans, année wana 49 ans, année wana 48 ans. Ti azonga ma angulumi, apa azongi balati cache-couche, apa azongi ma bébé, azongi sikoyo nde nayeba te so mpe mare aza, nayebi te so mare aza en vie. Mais so aza en vie te, mpe ya son âme wana moya azonga so na libumu nde ezala te, toyeba ndeni tokosala ntango azonga bébé. Ok, merci chef. Tete comme na suka, basalutation na bango balandi yo. Voilà, merci vraiment na baabonnés tout ya Kapache TV na ndenge vraiment bozopesaka litoi mpona koyoka vraiment makambo ya bien. Donc nga namona kutu utilité kutu te ya kokenda kotalaka bachaîne wana mosusu wana, po bachaîne wana kuna Bachaîne ya manzanza. Bokokuta bino kaka kofinga, bokokuta na bino te kaka bango makambo balingaka ebele. bongo, bapesa yango bavue. Bon, boyena mpe koyoka kofinga wana boye bolobi après biso to te, po awa eza wa cour constitutionnel. Ozomona, donc likolo ya basous-ciat, po bachaîne wana eza wa basous-ciat wana, eza nango bagendarmerie. Donc boyoka oyo bango balobi lobi, après boye nango so na cour constitutionnel, toanalyse yango, après toyeba nini ya koloba. Merci na Flore Mbelo, ma chère depuis France, mbote na yo, mbote mpe na papa, mbote na Rosine Bakulu, motema ya Jacques Bakulu depuis Angola, mbote na bino mbale, mbote na famille Otoko mobimba. Et merci encore une fois Kapache, merci, en na tout cas, Joe. GFT. Merci encore une fois na abonné tout à Kapache TV. Ok, bato balingaka GFT, totya numéro na ye nde ezalaka kaka, bobengi ye, boparticipe, bocontribue. En tout cas tolingaka baéclaircissement awa, no clash, no kofinga, mosala nde eleka maloba na ebele. Merci na Kasi Boutique, merci na baoyo nyonso basoutenaka biso, boza ebele, mwa otanga bakombo ebele ebele eza te. Merci na Tamtam Voyage, partenaire na biso ya sika, bozomona aza wana. Merci na baoyo nyonso mpe baolingaka kos'intégrer na Kapache Télévision, baporte na biso eza vraiment ya kofungwama. Merci, bye, à la prochaine, au revoir. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné. Sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Rit Beauté aye lisusu. Cynthia Kapache auti kosukola, apakolaka bagamme de beauté ya Rit Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngoro. Yango gamme oyo, ata bébé ya kopakola yango, olingi te na yo ekita te, emata te, ozala loka mwindu kitoko oyo éclaircir poso na yo, oye a gamme oyo. Mafuta na biso yango oyo, yango nde mikolo nazopakola. Oyo eza na base ya papaye, savon na biso eza na base ya papaye, mafuta na biso mpe kitoko. Baoyo balingaka monoko na bango ekoma lokola mwa rose, bokomi kosisa Pepsoda mpona kobebisa monoko te. Rit ya Beauté ayebi biso oyo acné sérum, oyo eza mpona bato bazala mwa elongi ekotakota, babuto ezosakano makasi, ozala na Poto, ozala na Afrique, buto elingi yo, elongi mafuta, oyo solution Rit Beauté atieli biso yango. So omonake batache moko esali ngai ya mwindu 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 mwindu, Rit atindeli ngai mai oyo. Mai oyo ezali vraiment naturel, ekobebisa yo te, ekosala yo allergique te, donc nyonso eza naturel. Omoni savon Rit Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo batia yango na kati ya mafuta. So ozopakola mafuta oyo, ozwi sérum nango, otie na kati, eza na inconvénience moko te. Oyo ata bébé ya opakola yango. Nazo recommander bino bagamme ya Rit Beauté, bozala vraiment déçu te. Ovoyage, ovoyage te, place ya moi, place ya moi te, place ya malili, en tout cas bagamme ya Rit Beauté etikao kaka intact. Na conseiller bino bozala kaka toujours fidèle na Rit. Ndeti nga bomona poso na nga ebebaka te, bosepela na poso na nga likolo na tingami kaka na Rit Beauté. Rit Beauté, wumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Ruth Beauté. Sly with Rose vous offre ses meilleurs produits, des robes de soirée, des sacs, des chaussures, des perruques et d'autres accessoires. Nous sommes disponibles partout dans le monde, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Pour plus d'infos, contactez-nous sur plus 614 70 68 51 65 ou sur nos pages Facebook et Instagram. Sly with Rose. Capage TV. Capage TV.